papa mama tu es o Seigneur na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti elenge mwasi mobali na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti Emission Ndinga Mbote 1 oyo azali koloba Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya samedi le 7 octobre 2023 Mbote na bandeko nyonso pozwami na Afrique na Amerika na Asie na Océanie pe na Europe Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo Koyeteba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te Ndeko na ngai Nzambe azali malamu Ndeko na ngai bolamu ya Nzambe oyo eleki mingi Na bolamu na ye azali kobatela biso Bisika nyoso oyo toniataka Nzambe oyo azalaka na biso elongo Nzambe oyo asepeli lisusu ngana yo tukutana na tongo ya lero oyo poete toyo kamaloba na ye E pourtant tango tolala ki papa mama tozala ki lokola bakufi Ebele kati na biso balamukite kasinga ina yo tozi susungolu Likolo ya pema oyo nzamba pesi biso papa mama Totonda nzambe oyo tosala fierete Soki ngana yo toboyi kukumisa nzambe oyo Ye azali na makoki ya kosekwisa mabanga poete ekumisa ye Ye seko na seko azali na ye kaka nzambe abongwa na kati Wuta afanda na kiti ya bokonzi na ye papa mama Mutu moko te akolongola ye Kasi ngai na yo ndeko na ngai Eza na mokolo oyo tobota maki Eza pe na mokolo oyo tokokufa Na yango wana papa mama tango na bomoi eleki na mutuya Yamba kolo Yesu Masia lokola Mokonzi pe mobikisi Ndimela nzambe oyo Salela ye papa mama okozala moto na esengo Zwa libatisi na kombo na Yesu Masia Ndeko na ngai Naza kosenga nzamba sala yongolu Papa mama Tika ete omimo na kate moto ya bwanya na miso na yomoko Tosa yawe pe longwa na mabe papa mama Ndeko na ngai Uta na tango wana Yesu abandaki koteya Mubongo la mitema na bino Pamba te bokonzi ya likolo ekomi pene Yo ndeko na ngai ozwami wapi Nzamba sala yongolu Maloba na nzambe toko kabola na lombango nyoso Ezali na mukanda ya pisome Toko banda na en toko suki sana sis Papa mama nga na yebi ete maloba oyo oyebi yango malamu Nga na ye kaka korepete yo Na ye kaka korapele yo maloba oyo Poete basali na nzambe Poete ba pasteur tango nyoso bate ya kabiso maloba oyo Ndeko na ngai Tika ete nkembo Lukumu masanzoli ezonga epai na yawe Esengo na moto oyo alandaka te toli ya bato mabe Atele makate na nzela ya bato ya masumu Pe avandaka te esika moko na batioli Kasi asepelaka na mibeko ya yawe Pe akanisaka yango butu pe moyi Papa mama nga nazali kotuna yo Yo olandaka toli ya banani Yo otambolaka na banani Ndeko na ngai
Est-ce que osepelaka na mibeko na Yawe? Est-ce que okanisaka yango butupe moyi? Ndeko na ngai, lobi ekoki kozala trop tard. Azali lokola nzete oyo balona pene ya mayi. Oyo ebotaka mbuma na eleko na yango, pe makasa na yango ekawukaka te. Misala na ye nyonso etambolaka malamu. Kasi, ezali bongo te po na bato mabe. Bazali lokola matiti ya kokauka oyo mopepe epanzaka. Yango wana, bato mabe bakolonga te kotelema na kosambisama. Pe bato ya masumu, bako umela kate kati na lisanga ya bato ya sembo. Solo Yawe ayebi nzela ya bato ya sembo, kasi nzela ya bato mabe, ememaka na libebi. Ndeko na ngai, sale la Nzambe oyo azali na bomoi. Ndeko na ngai, kumisa Nzambe oyo. Papa, mama, nzete oyo balona pembeni ya mai ekawuka kate. Ebotaka mbuma na eleko na yango papa mama pe makasa na yango ekawuka kate ndeko na ngai. Pona nini? Suksi na yango papa mama. Ezali mai, ezali mabele. Lokola ezali pembeni ya mai. Mabele wana eza na mai, papa mama nzete wana po ekauka ezali pasi. Ndeko na ngai soko lingi yo okauka te, yeba ete suksi na yo pe ya ngai ezali kaka bobele Nzambe. Nzambe nde azali suksi na biso papa mama, totingama na Nzambe oyo ponga na yo pe tokauka te. Potomona na lokola makasa ya mobesu, memosika na Yesu Kristo papa mama ezali nde kufa. Wanangai na yoto kukauka. Mwana na Nzambe ozali wapi? Ozali kotambula ndengeni na mokili oyo. Papa mama tango na bomo yeliki na mutuya. Yeba ete makasa soke kauki likolo ya nzete papa mama suka suka ekweyaka. Papa mama suka suka epanza na katango mupepe eyaka. Kasi soki olingi olonga, tambola elongo na Nzambe. Ndeko nangai, yo ukusala makambu ya minene oyo ekokamu isabatu. Penzambe akoni atani atabayini na yo. Ndeko nangai kolanda konsei ya batu ya mabete. Mutu azali na ye kaka mutu akonduiri yo na erer. Susi ya mutu yo okufa. Susi ya mutu yo okweya. Kasi suko landi kolo Yesu Masia. Suko landi maloba oya Nzambe. Soko salili yango obateli mibeko na ye, obateli bikateli na ye, malako na ye, papa mama okozala moto na esengo. Tika ete Nzambe sala yongulu, tika ete Nzambe apambola yo, soki ozali kobela obika na kombo na Yesu. Soki ozali esika ya pasi tondeko na yo, papa mama Nzambe akangola yo, akangola pendeko na yo. Maloba na Nzambe komelio ekomeli ngai. Emission ndingambote oya wuti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga, ngai na bino tukukutana na ba emission mususu. Bye bye. Alegria da nossa vida, tu és a minha salvação. Eu te busco dia e de noite pra contemplar a sua grandeza. Tu és o Senhor, tu és o Senhor, tu és o Senhor, cuida da minha vida, cuida da minha família, Senhor.